historique ya Wenge 25 ans après. Toyomona mpenza ke baadministrateur ya Wenge basangani na producteur, tomoni bango bu nayebi te idéologie wana. Est-ce yo ozalaka na pembeni na papa chéri, ezalaki déjà boule, eyaki bo bolingai basurprendre bato to ezalaki ndenge? Basurprendre orchestre nyonso, maison mère basurpris biso mpe toya surpris. Eyaki mpena idée moko boye na comprendre yango te toi, mais avantage na yango, souci ya congolais nyonso, souhait ya congolais nyonso esali biso bien moko tovivre nde tondoko kotala bango, tokozonga bangembo. So bato mosusu balobi lelo ke non, soki Wenge basangani bongo, eza par rapport bamoni on dirait gaz ekomokita, yango fo basangana mpo badiminuer bapetits oyo baye na nsima na bango. Ah non, te, eza aza na eloko ya koprouver te. Papa chéri akoprouver soni na misike ya Wenge ya Congo, ya Wenge. Wera aprouver bana eloko aprouver te. Donc mpona bango esali bango bien ke eloko moko bato batiela yango 1 million, 1 million na Airtel, Wera 1 million, mokulu 1 million, baboya, esimba te. Bralima tiela bango 2 millions, 2 millions, Bralima meka koka te. Il faut féliciter Nzambe na canal ya Madu Jabir, esimbi. Nga na bate so expliquer bango nini bon bakanga régénération na aleki bango, moto aleki bango eza te. Kocomparer yango ezaka yango na mbala moko. Donc baza ba icône, baza ba crâne. Événement eza moko lelo, eza Wenge 4 x 4 tout terrain BCBG. Soki masolo mpe euti koleka avant événement Wenge, ezali par rapport masolo ya mambo ya bapasseport ya baambassadeur culturel. Nayebi te, est-ce bato tu baza na baméritant? Kambo président de la République apesi, batiaka yango, bacontredisaka yango te. Ye atali moni fala apesa, apesi. Moto akopesa yango président de Oniongi te. Tonyongana esali biso eloko moko te. Oyo apesi, amoni fa apesa, apesi biso. Okonie bulo na biso, akopesa biso mpe eloko eleki mpe eloko wana. Naotanga komoni camarade na nga, napesi mbote paza, bonne chance na makambo to akosala. Baotake na problème nini? Masa na biso Fally Ipupa, nzembo na ye Liputa, ayembango première fois na Kini na sika loboko na Wenge BCBG, mpo boyebaki nzembo ya chéri fini kanga Liputa na Wenge BCBG pipe ya papa chéri, clan nini? Ega na clan Wenge te. Bino nde bolukilaka Fally problème mpo bolingaka polémique na likambo tu. Fally alobi na eloko te, aosala vie na ye na makambo na ye, asala makambo ne bien. Ye moko alobi na mission ya tala Gary Wele na Gary Wele, asengi mission na Washington na ndeko Eliezer, abinga Ipupa makambo aya na nga papa chéri na Wera basala, nasali yango nanu te, me bino bomonaka asali yango. Joyce Service Traiteur, spécialiste de la gastronomie africaine et de la gastronomie française. En région parisienne, il n'y en a pas deux. Joyce Service Traiteur, une adresse, le 35 boulevard Anatole France, 93 200 à Saint-Denis. Pour tout contact, composez les 07 68 18 00 41 ou bien les 01 48 41 65 92. Joyce Service Traiteur. Loboko ya maman. Joyce Service Traiteur. Kolamba ezali na bakolo na yango. Pour vos fêtes d'anniversaire, mariage et autres, j'en passe, contactez Joyce Service Traiteur. MK Royal Studio, spécialisé dans la production audiovisuelle. Nous faisons vos clips vidéo, vos pubs télé et radio. Aussi, nous couvrons vos événements dont vous ne voudrez en perdre aucun souvenir. Anniversaire, mariage, retraite deuil et tout ce que vous voulez. MK Royal Studio, 35 Boulevard Anatole France, 93 200 Saint-Denis, plus 33 75 36 10 10 3. Et nous, nous sommes MK Royal Service. Prochain internaute, bonjour et bienvenue à ce énième numéro de votre émission Duo des Stars présentée par votre humble serviteur Dieu Lomatandera. Toyebisaka bino baabonnés tout ya Congo Révolution News, donc nde toyebisaka bino lelo vraiment ba like, ba commentaire na bino et ça biso énormément plaisir. Donc nde nayebisaki bino déjà, Dieu Lomata, lelo to recevoir pour vous Blanchard Mosaka, l'un des communicateurs du groupe Wenge BCBG de Bin Adam Motopamba, papa chéri. Donc babi leader amonaka trop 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 mokonzi ba Wenge, ndenge bango bana Wenge balobaka. Mais avant de passer la parole à mon invité. Quant à moi, je dis un grand merci à Fabrice Ndekani, Ozo Fourre Moulin derrière la caméra. Pourquoi pas aussi à Michel Kombe, Aigle Royal, Arsène Moussei, Nouvelle Énergie, à Junior Bongongo, Union Européenne, à Bruno Lubika, l'argent propre, Mdakom Sambongo Soin, à mon vieux Willy Mouché, Nicole Mondial, à Jojo Ngonda Imente, avantageuse patron, pire via petit naye, donc yo yebikara. Na bossen pété parce que balobi événement venez à moko le 8 mars oyo, ah, les États-Unis wana donc événement moko grâce à sortie officielle, hein, sortie officielle, il y a groupe de femmes, femmes sages, hein, des femmes sages de Buffalo, ça une femme de Buffalo, donc na New York wana le 8 mars sortie officielle na bango wana. Donc je pense que bobeta pena ba tour avec Maputa pena de Maputa et ça énorme bien bino boyebi ba femme africaine, donc beaucoup pena maman présidente, hein, maman présidente et moi wana, hein, maman Annie Massema, maman la Félanie, là je pense aussi directement à maman Mireille Vita, et là je vois aussi Aïcha, maman Aïcha et Passo, maman Aïcha et Passo, et puis à Sœur Lisette l'angolaise, na bosse NPT, maman Cathy Hippolyte, maman Cathy Hippolyte, maman Glo, moi aussi à président Modeste, moi aussi à président Modeste, donc beau alors on a peine bobeta tour wana, et ça non plaisir, donc le 8 mars oyo sortie officielle na bango zana, donc sortie officielle penda, il y a groupe de femmes sages de Buffalo na New York wana, donc il faut beau retenir, et puis le 12 p bah invité bango le sous na 14h déjà, sera venu à Gara de la Sainte quoi, de la Sainte Église, Holy Cross, donc beau zala zala wana, et ça non plaisir, mais tout sur on a Blanchard Moussaka, donc na vraiment il y a à boire et à manger par rapport, donc Fabrice Ndekani fungola pena large sur la pena invité na pour ça énorme plaisir na batutu ya Congo Révolution quoi. Donc un grand merci à Fabrice Ndekani, grâce à toi donc te fungwa mpena on a Blanchard Moussaka, eh balobi lelo vraiment Malik Arafat de Londres toza na sur la Chanel la parisienne, moi c'est Nzambe toza na Blanchard Moussaka, donc Chico Lubanda deux fois maître. Bonjour Blanchard Moussaka. Bonjour mon ami. Boni. Calme famille na ngai. Ouais calme lelo pena dielo matana ba pena fana kita pena ti na parler to sur la moi dimina Blanchard Moussaka balobi actualité oblige na ndenga système lelo pena to kota déjà maman na masola actualité balobi historique ya Wenge 25 ans après te yo mona pena ke ba administrateur ya Wenge basangani na producteur to moni mamo bu na internet ba nini pesi makambo na yebite idéologie wana est-ce que yo zaka na pembeni na papa chéri ezali déjà boule yaki bobo nga ba surprendre bato to zaki nde ba surprendre orchestre nyonso maison mère ba surpris biso pe to a surpris yaki bina idée moko bo na comprendre ngo te toi mais avantage na ngo souci am congolais nyonso souhait ya congolais nyonso esali biso bien moko to vivre nde to ndoko tala bango tozonga bangembo. Oh, bozonga ngembo. Del, baki Benz. Oh, to roya wana tozonga bangembo. Même na maison mère bato be bazonga bangembo. To tap na bango. Elengi. Na ko ngo goût moko yebite. Biso ba sankara tozuka la chance na ba Roger Ngand tozu chance parce que toza ba communicateur. To no sala promotion ya ya ba ya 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 événement wana. Biso toza na promotion nango kolobela ngo partout quatre coins na média ozala biso. Komédiatiser affaire monene na bongo biso tozwa chance wana. Mais ebele bakozala mokolo ya bangembo, otala na mosika mpo osala nini? Oyemba nini? Ozalaka te. Tala, au moins babengo, bakobengo na cadre nini? Na cadre, mpo bakosala ngo na événement d'après ngai nde naomona. Bakosala ngo na ba trois phases. Première phase, bango monde bazalaka kala. Comprendre? Deuxième phase, pena. Po keba pe première phase, hein, ekokota kopema. Oh, ape maneni ya zaka pena na animation. C'est première phase animation tone. Makinzu, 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 na pa tone. Tone azongela. Ah mais oui. Chant animation. Et moi ça on a papa chéri. Oh mona. Bon ça pour ça ba wera bina biso na TV na na bi eza copie conforme ya kala. Air moi improvisation, ba improvisation ya kala mais eloko sika bozela pena to sal do trobeta nous ndenge faut se retrouver. Ozo boule, so ba biso se retrouver ekota okota okota. Après comment pena ke Blaise Bula, Mukulu, Nsone, Tata. Titina, Patient, Kweki Fonde Masela, le génie des génies. Alain Makaba au satire ezana wana. Na mbunda tant sous Blaise Mbonda sora zam tabandi. Chaque so Blaise Mbonda bandi ali mbunda opema. Po Blaise Mbonda mutu koma mbonde bandi pa na ye. Kala koma mbonde na honte. Kala na ba Don Pierrot, ba version ki Verston, ba komba la wana kala wana. Ba ve Manzeku. Baya Londa, Blaise komba Mbonda moto abandi yango Wenge, Wenge moto impose Mbonda, komba Mbonda na batteur, batteur de tam tam. Blaise Mbonda, Ali Mbonda, Zulu Mbonda, Jimmy Mbonda, Sele Mbonda, Blaise euti na Wenge marque ya batteur de tam tam babengo Mbonda. Blaise akobanda deuxième phase ekoya sikoyo balempela bakomokota bamanda chante bakomokota bemelia bakomokota fere esuki wana ekomi sikoyo ndenge tokabulaka bino ba or bokendaka nango bokenda kolona to boteka yango te tolonaka bato bolonaka le papa chéri mata lakisa biso bato baye nsima ya wenge oyo biso toyebi te jidel kibens achuda pa papa chéri kita wera lakisa biso bato baye nsima ya wenge oyo biso toyebi te badinara ba ba Babi Ndombe, ba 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 Mabialos, ba Gianni, ba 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 ba, ba Lacoste, ba Bill, ba Seleo biso ba Chata Misine. Ozo boule? Oh mona ndenge ekoma. Mais ba Kaluji de basi ba betaki avant. Mwana taso ba fruitata alakisa so pe tona tona ba J3 ba ye. Eya neti mbongo. So ba ya don ba phase nga zo mona esa mabongo po tozwa soirée zwa mwa temps mais soki bino soirée bacadre bakozala baye place moko vip makambo te wana baprêtre na baprêtre kaka wana bagrand ngolo nde basisi concert na bango mais so bato mosusu balobi lelo ke non euh, soki wenge basangani bongo eza par rapport bamoni ondire gaz ekomi okita yango fo basangana mpo badimine bapeti oyo baye na nsima na bango ah non te beto bauti obeta na badrogue bati eh, na basong bauti obeta match moko bote balégende bango baa balégende batali ke on n'a rien à prouver on a tout on a eu tout ce qu'on pouvait avoir dans la musique pourquoi messi azo forcer te atuni bato bolobaka na forcer na koni naluka soulier d'or na nango 6 na aleki nga oyo te bon bobanga messi na forcer na nini natyaka babi mpo nazwa bano d'or na nango 7 na aleki nga oyo te bon boluka nabima nini mais jouer du monde nabimango mbala na mbala na nabimango oyo te bon botika so nazwi mpasi na nga mbapa abimaka yango petit na komisio ndenge nabisaki Neymar na komisio ndenge nabisaki Suarez ya bato bakomprendre messi ta otya babi te ndenge nini ocomprendre mais te babwaki na ligue des champions oh, na ligue des champions moto aleki ete ndenge nini oh, akondira tiaka te mais na ligue des champions 5 bi donc eza aza na eloko ya koprouve te papa chéri akoprouve soni na misika ya wenge ya congo ya wenge wera oprouve bana eloko ya prouve te donc mpona bango esali bango bien ke eloko moko bato batili yango 1 million 1 million na airtel wera 1 million mukulu 1 million baboya esimba te bralima atila bango 2 million 2 million biso nazwi mbongo wana nasiliki bato ya bampango to ba 200 200 babimi na ti velodrome hélicoptère yango kita na avion baboya soki nazwi 2 million nakoti babumbu mabe wana mabe eh, nakokanga nako nasali mais sikoyo na ndenge ere otangi bato bakobeta na ndenge meka koka te il faut féliciter nzambe na canal ya madu jabir esimbi ngai na bate so explike bango nini mais sikoyo par rapport ya tout ça maintenant omona ondire bon bakanga régénération na aleki bango moto aleki bango te te mais na génération lelo lelo génération te mais babiki lelo babi lelo nde musique ezokende na ndenge surtout ondire aigle ya likolo bino nde bino nde babike bamona ye azo preste trop bino bengisa ye na makambo trop mais oui bokanisaka sikoyo bongo mais ye moko aigle alobaka na bino kende mpo nabima na kopie bavie nanga musique etambola na clan wenge héritier obimeli wana ofera asala sisa abimeli wana clan ebimisi na bakokolo bamemisi na poto fabrikas aza kokolo te so fabrikas aza kokolo seke bina fila azali nini kan kokolo mais ezokendisa bakese bafruit du sud bapoto clan nini esali bongo clan nini eh, na clan wenge bino nde bolukelaka fali problème mpo bolingaka polémique na likambo tu fali alobi na eloko te asala vie na ye na makambo na ye asala makambo ne bien ye moko alobi na mission ya tala Gary Wele na Gary Wele asengi mission na Washington na ndeko Eliezer abinga ipupa makambo ya na nga papa chéri na wera basala nasali yango nanu te me bino bomonaka asali yango ye mokolo nzoto ya bino nasali yango te masalanga fali napesi mbote na reconnaissance ya kondima bavie na yo donc voilà bapapa chéri baza bato oyo baza na eloko ya koprouve te mbapa na ballon d'or mbapa na médaille d'or ya coupe du monde cristiano aza nango messi aza nango mbape soki okasi azwa idal balominoke cristiano messi baleki yango oyo toya nango te obeta no libanda osala makambo no moza mbape fale mbape oui pa bavie naza mbape ti pa na vie naza mbape bozolobela ye makambo ebele ebele me bayebika bavie wana baza bekokotini na masolo oyo ah, yango wana moko alobaka clair ke nakokani na ngai na baya na ngango. te. Nalulaka bango mpo nayela Fally. Bino bolukilaki polémique, ye mo alingi ne polémique te. Non, Mbappé, Cristiano bana médaille d'or ya Coupe du monde te, mais makambo tu bango basali yango. Babeti 10 ans, babimaka biter biter, oyo oyo oyo. 10 ans ballon d'or oyo oyo oyo. C'est Wera JB. Kocomparer yango ezaka yango na mbala moko. Donc baza ba icône, baza ba crâne. Messi apemaka na Paris, na Paris Saint-Germain, Messi apema. Combien Mbappé moto otya ba bi? Mais ndenge nini journal nyonso ya Paris Saint-Germain, ah, internet nyonso kaka Messi, oyo meilleur passeur, oyo meilleur buteur, oyo boye boye, kaka Messi. Donc bapapa chéri, Masa Netsone, baza ba Messi, ba Cristiano, baza ba incomparable susu na foot. Basu na eloko prouver na foot te. Basi bazwa oyo fale bazwa, bakoma kogarder kaka corps na bango, basepesa bato mpo sa bango tv totala te. Donc botika kozwa masta na nga, botiaki na koto, ye alingi makambo wana te, ye moto aboyaka nango. Biso obiki ere otanga nkombo bongo, bato ebele baotala babilomata so otuni mosaka bongo te, eza vrai te par rapport babi oyo neti kaka on dirait lifa na ve na ye piano, on dirait bakopera lisusu te, on dirait clan Wenge bakoma koattaquer trop par rapport Mokolo moko te na émission nini naotanga komoni camarade na nga, napesi mbote, paza bonne chance na makambo to akosala. Baotake na problème nini? Masa na biso Fally Ipupa, nzembo na ye Liputa, ayembango première fois na Kini na sika loboko na Wenge BCBG, mpo boyebaki nzembo ya chéri fini kanga Liputa na Wenge BCBG. Pire peste ya papa chéri. Papa chéri abiki Fally apeti na ye ya motema, basololaka, banango na problème moko te. Kor musique bakonikani, bayanga baya na bapolémique, mais bango nde bana problème moko te, bana problème neti eloko moko oswanisa bango eza te. Musique eza fête, musique eza babuzoba oyo tolukaka luka biso moko te. Biso mo tolukaka tobongisa ekeko mingi, tokobuki ekingo, tolingaka koluka lo babuke mystère na lisolo. Mais non, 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 il fait très bien son travail. Biso osalaka mpe boulot na biso, mais événement oyo ebare makambo tu na internet, ebomi bacope tout, ebomi masolo nyonso. Événement eza moko lelo, eza Wenge 4 x 4 tout terrain BCBG. Événement eza yango, mais sikoyo ndenge nini ya bobeta bamasolo wana? Toyambaki Sankara l'autre fois, mondire botyaka mpena Marie Paul na kati nayo te. Bataki kutu bamaster na ngai, Tsura Mboma, master na yo, collègue na bino, confrère na bino Jazz Kavulu, Kavulwa, batangi kombo moko Wenge, Wenge 4 x 4 BCBG. Jazz abi te wana BCBG eza ya papa chéri. BCBG ezalaki te te so Jazz ayebi nete eza eyalaka mpena Wenge 4 x 4 BCBG. Omoni wana abengaka bino ba chroniqueur ya Fally Ferre. Donc ebele boyebi kaka bazoyoka musique wana Fally Ferre te. Avant bango musique ezalaki Wenge, babengango Wenge 4 x 4 BCBG tout terrain. Soki Jazz akanisi BCBG ebimi kaka na biso te, eya kombo kala. Donc merci beaucoup, Blanchard Mosaka. Mais baki BCBG baki propre, balataka danger. Ngai na osepela na bino baclan tu, namona ekufa kufa, bato bakufa trop. Clan namona bavivant kaka bango, aclan bavivant kaka bango, et puis balingani trop, bakolana, bana masolo ebela kati, batanga bachiki moko. Tata na président JB bazwa diplôme classe moko, Wera na fika ye bazwa diplôme classe moko. Na ndako du président piano alobaki ye mpe nani bazotanga mpe na Blaise Bula azalaka mayele fort. Blaise Bula nazwa ba 100. Sikoyo Blaise Bula atanga première primaire ti sixième primaire na papa chéri ba moko. Omoni papa uta uta pa bauta uta, batangi pai moko, bavandi pai moko, bakoli pai, bala masolo ebele. Et puis Nzambe apermettre azwa souffle de vie ya motu moko te, bakutana nano, basala événement, bazela bango na mokili. Esala événement na mpe Marie Paul. Akozala ayemba na Wenge wizatala nkuna njino Clara. Ye matani ye oza mpe na taki. Kaskito ayemba kaskito. Te amata na taki ya liboso, otangaki, otangaki. Ta bakolinga bakóma na kota bakaskito, akoyemba. Ebandela wana ozala te. Mais ta bakoyemba nde banzembo loko bafisol princesse, bolingo nanga elengi ezingami na nzoto na yo. Babi akochange te, bayemba nde bayembela yango. Blaise Bula, papa chéri, Werrason, tata, bayeba noyemba nano ndenge bayembela banzembo na bango. Ntango ekoma nzembo na yo, bakokosa misi. Événement wana eza non lokuta. Donc pa oyembaki nde mpo koyemba à même place na yo, moto akufa, so moto akufi te, yo nde koyemba wana. Seka producteur na sololi mambalare wana eza misike ya bato tu. Batali mbongo te. So batali mbongo, babeta yango na RTL 1 million. So batalaki mbongo, babeta yango na Bralima, Inebra 2 million, 2 million. Batali mbongo te, batali bolingo, batali souci ya bato, bakokisa souci ya bato, bakokisa souci ya bato. Omoni passeport ye 350 dollars, nde tokomoso wana 85 dollars. Basusi oyo batindi otikali na mbongo. Ça va, tozonga sikoyo na masolo wana après, tobeta sikoyo masolo mpe euta koleka avant événement Wenge. Ezali par rapport masolo ya mambo ya bapasseport ya baambassadeur culturel. Nayebi te, bapesi baDadju, bapesi bamopao, bapesi baGims. Nayebi te yo sikoyo par rapport wana, parce que yo oza mpe motu oyo rumeli na makambo na biso ya culture. Nayebi te, est-ce bato tu baza na baméritant? Te, wana ekomi makambo méritocratie. Etali etali papa mokonzi. Makambo président de la République apesi, batiaka yango, bacontredisaka yango te. Ye atali moni fala apesa, apesi. Mama mokonzi yaka, soki omeki, babenga outrage à la magistrature suprême. Eza lokola finga finga mutu, bosenga na pardon. Mais soki otongi, otongi, ofingi Saint Esprit, pardon eza te. Ye aza sommet, ye asomi te makambo ye. Donc ye amoni nani akopesa, nani akopesa lelo te, nani akopesa lobi, nani akopesa lobi okuna eya ye. Donc makambo président asalaka, apesaka biso ya mosaka oyo toza kaka, toyoki kaka, tondimi. Parce que ti sikoyo lokola bavie na yo ya Wenge na bapesi bango te, bazwi eloko na présidence te. Moto akopesa yango, président de Oniongi te. Tonionga na esali biso eloko moko te. Oyo apesi, amoni fa apesi, apesi biso. Okonie bulo na biso, akopesa biso mpe eloko eleki mpe eloko wana. Musique eza compliqué. Toyi na mboka oyo tovandaka boye, motu moko azwa déjà akade ambassadeur culturel na musique. Nde to azalaka te ambassadeur ya tourisme, obikala na musique. Héritier Wata moi mpe ntango ekoki, ntango nazwaki. Donc eza na ndenge na ye. Tovandaka mpe boambassadeur elela mpe nso nazwaka yango. Eza muna azwaka eloko nde na ndenge na ye, na heure na ye. Chacun son tour chez le tailleur. Totala président de la République, biloko eza nano ebele. Ye moko ayebi ndenge nini akopesapesa eloko na motu tel, mais azosalela volonté ne. Tokocontredire volonté ne te, mpo aza chef de l'État, c'est le number one. Ye moko aza institution. Omoni, mpo député bakoma institution, fo basangana na bato ya Sénat nde bakomi institution. Gouvernement, fo ba premier ministre na baministre bakomi institution. Armée, bango tu baza institution, bato moko. Sikoyo président de la République, ye moko aka institution. Donc makambo na alobi, fo otika ngo bongo. Parce que lokola lokola, mais sikoyo tele telebi te na bi sikoyo par rapport ya musique, parce que babi musique, musique eza na makambo ebele te. Toke pa te, président de la République aza mpona biso, aza papa na de la République. Amoni oyo amoni, ezoluka biso toyebisa ye oyo amoni te na ndenge nini. Ndenge Nzambe asala oyo kitoko boye, olati bie, bozomona ngo, tokoki te toyebisa Nzambe nini. Boma esala mondele, tozwa retard ya mokili eloko ya guerre. Poutine ameki guerre, azongisa pene na retard. Obiso bameki, basali Alexis boto blindé, bachar de combat na pont, bakati pont. Soki mo ezonga boye te, etikali ya pays wana, etikali ya Ukraine. Baplatini tu baboyi, bato ebele bele bapesi guerre na age oyo. Tosala so guerre mpo tozwa ezongisaka ma nsima. Tosokei, président pesa, tokendaka eta kata ando so makambo so wana, makambo ebele asalaka. Oyo amoni ya bien, tondimiki bien wana, point barre. Parce que na Wenge BCBG lelo nde bokende, balobi bafanatique mpe balembi disque rumeli, bandima ti sikoyo. Nayebi te komi na niveau nini. Balobi balever couvre-feu journée, tosali un mois tobetaka ntongo sa tomisa disque, babeta yango. Tosali 2 heures confinement tile, tolataka cache-nez keso melo na monishop, totala na basupermarket, olata yango te. Mpe eza nano bacontre te ebele. Oyo musique esengaka boza kimia, bozoyoka yango. Musique eloko ya sengo. 10 musicien balongwe na kati ya album ba de match, 10 bakei na banzembo na bango, misusu bakei na bavoix na bango. Fo bolongola bango, boremplace bango, eza peu de choses. Jason alongwaki, Metro alongwaki, Abel de Charme alongwaki, Gino Caporet alongwaki, Shai Ngenga alongwaki, Abraham alongwaki, Jidol alongwaki, Fuji alongwaki, Mesele Kwado alongwaki, Eric Mente alongwaki. Baza kutu koleka wana te. Nga 10 soki bakei na banzembo na bango, mpo papa shika apesa mutu nzembo, tokozwa retard te yaya. Moto akuti ndako akofutela, moto aza te na moto akuti ndako akofutela, moto aza bakotaka nzela moko moko, akotyaka couleur na poko, alobi bomoni ye, akomisa nde bambote. Mais moko fo azela moninga abima. Donc ntango bato bakendaki, toki obligé to remplacer bango. Ça va nous prendre du temps. Babiloko wana tofo botala yango. Burkina Faso alongwaka biso série moko, Bill Clinton abwakela biso mbwakela. Boyebi te, napesa ye mbote. Boyebi te, mopaya so aki akendaka na biloko ne mpo babetaka bor moko. Burkina Faso abeta yango koto. Burkina Faso, Burkina Faso, mboka lia, ozo comprendre hein? Baplan nyonso eteya biso mpo tozwa so bachoc oyo te. So moto alongwe na biloko nde bavoi nene, biloko toasalaki ye nango. Or eya lokola tout homme est complémentaire, tout homme est remplaçable, aremplace yo. Tobangaka na biso sikoyo 10 musicien bake yaya. Famille bokufeli 10 personnes, bozalaka na force ya koloba. Tozwaki temps na biso ekoki, c'est bon, to remplacer na fallait ba remplacer. Sikoyo botala biso, kala te tobwaka plan na biso. Album ebima. Papa Chéri mutu adecidaka mpo mai ebima na robinet yaka Régie des eaux, bato bafuta facture Régie des eaux. Régie des eaux ezomone Papa Chéri, nga azalaka loko moto afuta facture, nakofungola mpe pompe ebimi nango te. Mokolo ebima, ebimi. Papa Chéri, ntango abiki mokolo kobimisa, apesi ndenge te, nakosile makambo kekamisa le 4 février, le 4 août te. Ye aza Régie des eaux, nasonga aza robinet, apesa mai, bokozwa album. Eza lokola zemi, ezalaka te famille na biso, libumu emonanaka te. Biso tolataka gaine te. Zemi atalaka bajour na ye, 7 mois mwana machombe, 9 mois mwana normal. Boye te, topesa ata na temps. Mais soki olingi nabeta sur solo, nabosanaki, namoni mpe na net ezocircule, babi ke clan Wenge depuis ekoti na makambo wana, depuis basangani, bayokani, on dirait bana Wenge balamuki, on dirait bango motya sikoyo baorchestre, soki baleader mosusu akala ba mal à l'aise. Totya nani mal à l'aise? Musique etambola na clan Wenge, nabetela. Musique etambola na clan? Mais oui. Na ndenge nini? Parce que Wenge bapesa image, bango bavandisa ndule, bazwa makambo mpa bagrand na bango kala, babotola na ngala succès, makambo ebele bakangango, babima mpa bato te, pa batelemisa masolo, bakoma mpo bozwa moto ayebana, abima fo Wenge. Bakoma mpena kosala bongo. Oyo abima sans Wenge, komoni Fally Ipupa, ye moto alobaka kende mpona abima na kopia bavie na nga mibale, mukulu na nsoni. So asili kuta na koti esprit Wenge. Yo ozomona Fally asili na koti esprit Quartier te, abana koti esprit Wenge. Donc aza na Wenge na nzoto na ye. Donc Wenge moto ezotala bato tu, owata Wenge, o Jidel Wenge, Kibenzi Wenge, nga Wenge, Sankara Wenge, Bina File, Ibrator, o Miel de Son, oyo Abraham Mignon, o Fuji Wenge. Musique sans Wenge ya te. Mais latino mpe mopo apa bima mpe sans Wenge. Yaki na Viva ti se oyebi te. Azalaki na Viva, ye bakazaka Viva, azalaka parolier ya papa. Bon, eza ndenge moto alobaka, azalaki na Viva, ayemba mpe album na banzembo oyo eyebani, bapima mpe na Viva, basamba, ayemba na Viva, alaka na Viva, comprendre. Mosu yaka bongo, babi pauvre na bandeko te, moto na bandeko ya riche te kangaka moto. Nga je suis de la famille présidentielle, ata azali moluba mwa ya côté mosusu, mais je suis de la famille présidentielle po ebike président, moto aza na pouvoir aza moluba. Yaka boye te, pauvre na bandeko. Soki moto asala témoignage ya pauvre moko, tokola na pauvre oyo akokemba neti aka na nga non, elaka bapesaka, basalaka témoignage ya patron. Donc via uta Viva eyebani, mais Papa Chéri bauta orchestre te, bautaka Wenge na bango. Bautaka Wenge na bango. Yebo apompi balonamaka te, babimaka. Tozochite nao déjà malemi malemi, mais siko par rapport ya BCBG lelo, ndenge eloko mo balobaka lelo, nabaki so nakutani na mosaka fona tuna ye, babiki on dirait na BCBG boza na batalent, Papa Chéri asala baœuvre, mais on dirait baartiste oyo bazalaka pembeni na Papa Chéri, soki balongwe, babimaka mpena te nde tomonaka bango na Wenge Musica Maison. Mais est-il vrai, analyse wana bato basalaka lelo eza vrai? Oza na musicien moko na Congo ayebani na bato babimabima, ayebani koleka Lempela, oyo apesa Papa Chéri abenge chef du gouvernement, orchestre tout ekomi bango na chef du gouvernement Alempela te. Awuti api? Oza na cri na libanda, mundele ayebaka ne musique na biso te. Ayo opesi nga réponse yo moko. Mundele abaka les gens de ndombolo, ndombolo yango kaluji te, awuti api? Donc yaka faux, faux débat. Même na lupango na bino, so bana tata mwasi babala, bosala bolala uniforme te. Mais so moto abimi, yaka lolendo na biso, mpo mona lolendo yango ezongi te. Sikoyo bavandi bango toutes les six cadres na les quatre administrateurs na bamasa tu bavandi, bata sikoyo lolendo nini? Wenge na bango eboti, bakotanga bafabrikas te, bakotanga bajino te, bakotanga bafuji te. Eya lolendo na bango. Biso toka nango plaisir, mwana Maison Mère abima, mwana BCBG abima, mpa biso yaka lolendo. Naza mombamba, naza ya kamvru, ekanga kino te. Nasengi bisa encore, ekanga kino te. Balobi soki après Papa Chéri, on dirait Mystique. Balobi ka ozoba, balobi. Mais après Papa Chéri, soki tosala pas analyse, soki tosala pas analyse, après Papa Chéri, baomonaka de la forêt. Après de la forêt, bamonaka bafere, bawata, banene banene, banzembo elekaka, yo bimaka, yo beta. Mais après Papa Chéri, baomona leso, omonaka, baomona lesu Fuji. Après quelque temps eyokani, après bayoka bino Abraham, on dirait soki wana Jino, Jino kutu. Donc mwa kala, ça fait un temps mwa kala. Oh papa, vie eza courage ya mutu. Master nde bapere babota so na bafamille, tonginda biso tu ndenge moko, tovile bachiki tu ndenge moko. Courage ya mutu, bokoke mpe na mutu institut, me bokende na ista ya komaka nete baza te. Moko baba pesa so licencié moko oyo totyai na boulot, pere akopesa cousin mpo bana nde bana yango te. Mais bana otina na classe. Papa sika kobelelaka te, musicien kei TV, TV ngai oyo troisième émission na osala te. Onako bana bona ngai nasala moko, n'est-ce pas? Naosala mpo nkombo na ngai eleka bakombo bamusicien, eleka bakombo baporte parole, eleka bakombo bato ebele. Ta batanga BCBG, nkombo na ngai mpe etangamaka. Ngai oyo nale te, bano boyaki ya troisième, bato bino bozochange. Ngai natike na kiti mo, bino bozochange mpo navandisa nkombo na nga. Sankara asala émission mpo vandisa bakombo na ye boye te. Eh, papa, toya kotika na mokili te. Papa chéri akoya te. Fili eh, atuni ozalaki oza toke RTNC, luka, luka internet effort na yo. Papa, Nzambe asala so mitakala te, atina banjeli balatisa biso ndenge olati bagilet na bachemise. Banjeli, Nzambe azotongo likolo sata. Tala mwana nga atonga, atonga Job bongo te. Nzambe mpe atongaka biso te comme ça. Nzambe na dega tongo olata elengi ndenge bolati Job. Sata ozomona mwana na ngai te, bajodinga ya Jordan, tala ye wana boye te. Nzambe asala so mitakala, atinda banzoi balataka biso te nde tolataka. Nzambe asepelaka. Donc bapapa chéri, soki okoti mpa na bango, baa bachèque blanc, effort personnel na yo yango. Mona tokóma na baproblème na Maison Mère, na BCBG. Mona porte parole aleki musicien na succès parce que tolingi TV. TV fulaka bato. Adresse ebima na tombola, mais basala yango publicité boye te. Adresse esalema kala te, ekóma ntina tombola te, basala yango publicité te. Coca Cola oyo batikali sikoyo, bazodondola yango bakokolo te. Taso bakokolo, bakokolo, bakokololo boye te, meleka na pub. Alors pub na so yani TV. Papa César apesaki grâce leka TV, oza pembeni na kobengano te. Loba makambo malamu, esala bien ya mouvement. Ngai nasali 3 émission lobi, nasalaki 3 lobi, nakosala 3. Motu bakotalaka mosaka okondi mayebike bulo bulo nakondilaka, nayelaka monene yango. So nakondi, nakobanga ye na monene nango miniki, nakomela te boye te. Ata motambo ekangaka nyama, batikela te elembo lisala te, ata mo elembo makili etikalaka te. Alors donc papa chéri aza te, faut yebisaka mise bokendaka TV. Ye aza papa chéri boye te. Jésus aleka na chaîne nini? Mais tous les pasteurs basala batombolaka, batombolaka kombole te. Jésus, somona Jésus na chaîne nini? Nani ayemba Jésus? Mais tous les pasteurs balekaka linga Jésus. Jésus azomata bongo, biso tobaka komba papa chéri azotomboma, ye bozomata. Donc bana Maison Mère so baza na courage wana, tali bango oyo biso mpe faut baboite le pas. Bamonaka alingaka yango, bayebana mpo papa chéri na batisoni si bayebana na bango, etikali biso. Ok, merci beaucoup. Toshite déjà na Blanchard Mosaka siko par rapport ya masolo ya clan Wenge. Nayebi te, est-ce que eza album? Parce que Sankara alobaki, on dirait eza lisolo ya concert, après album maxi single elanda après. Nayebi te sikoyo idéologie ya eloko yango. Nazwaki fuite mo concert net le 30 juin, il faut bakende un mois mo na Cap Vert bango tout, et puis bakosala maxi single moko ya 4 chansons ndenge Sankara alobi wana, maxi single moko ya 4 chansons. Et puis bazosollicite bango na bapays ebele, bazotala Europe, basengi bango Stade de France, basengi bango Zénith, basengi bango Olympia. Stade de France ekoyinda mabe. Na Stade de France wana ekoyinda mabe. Bon, nayebi te. Ekoyinda parce que nayebi bapuissance ya bato na Stade de France. Stade eza eloko te mpa na bango, eloko te yana biso. Répétition Wenge 4 fois te BCBG tout terrain, Stade de France répétition. Ta baki na 22 ans, ba 20 ans, babeta Stade de France, eleka na 254 pays, 254 chaînes. Stade de France, Wenge beta avant bakasave. Wenge BCBG 4 fois de tout terrain babeta Stade de France, baza na ba 20 ans. Yango nabangaka bango. Moi, j'ai beaucoup de respect na baclan Wenge wana, na baadministrateur wana, na bacadre wana. Bayembi bamololo, baniki de bachanson ecomplika mokili. Bayembi yango na moins de 30 ans, bayembi yango na ba 20 ans, ba 19 ans, mais tala succès. Papa chéri abeta Olympe, Zénith, Olympia soki na 28 ans, soki 30 ans. Bagaz baage ya bagaz mawete na baInnoss'B, bango bamisa bamololo, babeta baOlympia, bazénith na gage ya baInnoss'B, babeta Stade de France. J'ai beaucoup de respect na clan Wenge. Nayokaka bango kele so nazotala nzembo lokola basango eye sango etamboli mokili mobimba. Bakompose nzembo na kasho. Papa chéri asala nzembo wana na kasho. Azala na kasho. Bakotaka te, bakotaka kasho. Papa chéri, Vientone, Alain Makaba na Deboli. Wa basala nini? Bato balanda. Ah, moni yana biso bato Fally, Ferre. Te, bato balanda baye, bato mosusu bayebi mpe te. Mpo na bapeti babotami lelo, bayebi kaka papa chéri, mayebi histoire wana mingi te. Pims ayeli bango kob, bakebeta na poto. Première fois Wenge ke poto, bango tu bapapa se bandamona ve. Pims ayaki moto abale, moto abakopa makasi makasi. Baboyi, bazeli nano bato oke deuxième tour, tomeka bamarie Paul, bari koko bula bemba. Napesa mbote paza bango bake. Soki to bango bake deuxième tour, bakangi bango. Eloko wana esekisaka fort. Donc bango bato bomekaki, bakoti, mais bino bomeka boyelie. Bakangi bango mbamo honneur. Sadam Hussein akebimisa bango na kati ya kasho. Papa chéri abule nzembo ya sango ye. Qui ne bouge. Sango etamboli mokili na neni na na 20 soki 22 ans. Ayimba mulolo soki na ba 20 ans. Ayimba fisol na ba 18 ans. Yoka chanson eza na parole ti lelo thématiquement très fort baniki de ya wera. Yoka nzembo. Yoka ba mika pangala neni. Baki na ba vingtaine. Yoka message. Mais biso lelo message na biso eza na kilelo, message ya kilelo, na kilelo eza nini bêtise. Bata ba thématique na biso. Mais bato mosusu mais toyamba bato mosusu baloba soki ke eh, wenge eza nango bien mais eya mpe na idéologie mosusu ya mabe ya koboyaka bato kofrimelaka bato okolata linete omoni mosaka kara donc bilo mwa genre. Eh, balinga nde kopesa moto chance te ke oza mpo na Congo toza na ba musiciens sans podium baza te. Jo moko aloyembaka ne te mais azwaka bato ebele balandaka landaka ye abundisaka bato aza tala tobenga ba musiciens sans podium. Te wenge asalaka ndeke no baboya na bango koswana na bato bon chic bon genre nalati bien na koswana no ndeni président biso akala bayi momemi maki abundaka maki eloko ya kitoko eloko ya kilo sikoyo okobota mutu soso sikoyo nakobunda no ndeni akoswani so te so omoni danger ezala na kote na yo glace akoglace yo kaka pas de contact donc bango babimisa goût bapesa biso biso be goût parce que musicien kala ayaki voyou lelo bango bakenda bagombe bama campagne bakara danger wenge ti wenge wenge eza idéologie wenge eza eza mythique wenge eza science mobimba wenge eza philosophie mobimba faut ala propre ozala na ndako ya bien obimaka oliaka mpe biloko tu bato baliaka mpo liyede bato ati akoli ye na mwasi ne basukaka na senga savi makila oyo libanga elongolaka bato bamino alene mpe dole te. Merci beaucoup. Pomme te. Ok, Blanchard Mosaka, nayebi sikoyo tokomi na bino na suka vraiment na yo Blanchard Mosaka, nayebi te euh, mot de la fin na yo par rapport ya ba fanatique tout ya Wenge BCBG surtout bato mingi mpe oyo bakomela biso to yambo parce que oza aimé bato ebele basepelaka na ba intervention na yo ndenge olekaka lekaka ko défendre surtout orchestre na yo papa chéri puis na culture na biso na bandenge olobaka nayebi te mot de la fin na yo euh, par rapport émission na yo nanu courage na yo Par toi site. Ah, Michel Kombe, Dieu le matin. Michel, Michel. Michel Kombe. Moi, je suis là, neti asali ba 24 ans na boulot yango donc ayebi mpe trop mamosusu toka complété donc boye mpena fo boye tya ye poids zala na ye cameraman na biso mpe c'est bon ah. Fabrice Ndekani deux fois te donc tobima boye ye quoi donc mbote bambote na bato balingaka nga numéro na nga 09 98 12 37 12 bambote na bato balingaka nga euh, ba de match ekobima mais bozela nanu masolo ya kafu oyo tozwi masolo ya bapatron na biso bapatron na biso na patronat na bango lili ndonda mwa classe na biso donc ozo comprendre bazela badimisa te nde bakokutana boye tozela eloko monene tosepela totondisa stade de martyr totondisa place mosusu bakoloba bongo totamaka mosusu nsima kua donc mpo na nga mosaka nalingi bino mingi mpo nasalaki foti boteni ngai rigueur te biso na, na proverbe tolobaka boye kaleson mokolo ya pembe ezangaka elembo ya nie te tuna basokolaka yango na mutu nakoyeba ebele me kote mo mpe nakosala faute boteni ngai rigueur te mpo monoko mpe ezanga lokolo mebetaka libaku nalingi bino trop quoi. Merci beaucoup, merci beaucoup Blanchard Moussaka, merci beaucoup. C'était un réel plaisir pour moi de vous recevoir. Donc je pense que cet entretien fait énormément plaisir. Na balandi biso na Congo Révolution News. Là je pense à Michel Kombe de Royal. Et là je vois aussi euh, Bruno Lubika, l'argent propre, Rodrigue Matende Master, Yaziz Aloukou Wana capitaine et Peko Roger Wajero. Donc moi na Wenga Solo ya wana. Ashuna Chanel la parisienne Guillaume Melonga, hein, na Suède na Boston PTTKL of Sweden donc Junior Chitea Trezeguet Muzala de Midie, Shaggy Moussaou, Mutunanga Kati, eh, Sylvie Bongo, grand prêtre mère Sylvie Bongo, Sylvie Bongo, eh, na belle lieu grand prêtre mère Sylvie Bongo, donc eh, pourquoi pas aussi à Jojo Ngonda Imen, t'es avantageuse patron Balobi. Sylvie Bongo, ba Jojo Jojo Ngonda Imen, na benga chanceur à disque. Solo. Papson disait bon, ba disque na ngera te quoi. Bon. Patron Jojo Ngonda Imen, Sylvie Bongo, talaka grand prêtre mère Balobi. Événement pende eza moko na États-Unis wana donc à l'occasion ya sortie officielle hein, ya, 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 ya groupe na des femmes sages de Buffalo, sages de, des femmes sages de Buffalo donc na New York wana le 8 mars eh, boya pende belé belé. Eh, ok non pende Blanchard Mosaka merci beaucoup donc eh, boya pende belé donc eh, sage femme babi les sages femmes pende bazana ba femmes sages de Buffalo, femmes sages de Buffalo pende le 8 mars wana sortie officielle boye belé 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 babi adresse eza pende moko adresse eza moko boya bo fêter na bango ensemble wana bosani te namoni mama na biso na mosika mama présidente hein, mama présidente Annie Masema hein, mama na Felani et là je vois aussi euh, mama Mireille Vita mama Mireille Vita à mama Aïcha et Passo. Aïcha Epaso, sœur Lisette l'angolaise, yango wana mama Kati Hippolyte, mama Kati Hippolyte, mama Glo, mwasi ya président Modeste. Donc bokutana na mingi mingi bato tout. Donc le 8 mars oyo, le 8 mars oyo, donc sortie officielle ya ba femme sage de Buffalo na New York, le 8 mars oyo. Donc et puis le 12 mars, baza invité na 14h, hein, na sur Niagara, hein, de la Sainte de l'église. Donc sur Niagara, Niagara, donc de la Sainte de l'église, Holy Cross, en face des Tops. Donc on a aux États-Unis d'Amérique. Donc boya pena na babi noté bien dès Maputo et ça la bango normalement bien. Donc boya wana beaucoup tana bambo fêter pena pour la sortie officielle, hein. Il y a des femmes sages de Buffalo na New York wana na boya wana le 8 mars de bet pena c'était dans bozala zala wana ça normal plaisir. Chico Lubanda, Chico Lubanda deux fois maître. C'était un réel plaisir pour moi de vous présenter cette très très belle émission avec Blanchard Moussa. On se revoit la fois prochaine. Nazonga nde nazonga. Ouais. Donc merci beaucoup à Chico Lubanda, deux fois maître, Rodrigue Matin de Master, Fabrice Ndekani, Wazaki au four et au moulin derrière la caméra, Michel Kombeg le Royal, Arsène et Mousseï, Nouvelle Énergie. Donc bah, tout le matin, je pense qu'on se revoit à la fois prochaine, quoi. Bye.